Yatano Adama Chezade Tokota la Bobeleo Okolongi Sabiso Sokyo Kisifiso Tokozanga Ebobeleo Yonde Libanga Yatano Adama Chezade Tokota la les archives. Les archives na 64e numéro na biso il y a les archives via mokolo malelo hein, je pense que question bomituna à chaque fois bomonaka générique il y a émission les archives bomituna ka archives nini bolanda na mokolo malelo. En fait na mokolo malelo to ko lui ko proposer bino séjour ya papa Diangenda ultima na Katanga. Donc séjour na eto tila mo il y a du 27 na 28 et à mon colomalo mine à mine ce jour y a papa Diangenda na Katanga. Donc ce jour papa Diangenda Katanga dès tout on proposé bino na mon colomalo et alors archive na biso toko chila bino na mon colomalo déjà d'emblée au 7 jour l'émission l'émission y a mon colomalo na les archives na 64e numéro na biso et ça oui archive toko landa lelo et alors ce jour papa Diangenda na mboka Katanga. Hein, ils ont acquis du 27 au 29 septembre 1988 à hein, Mboka Katanga. Donc, élément de Bosso, pour la première journée, il y a le 27 septembre 1988 à Kipushi. Donc, papa Tama Komaki à Mboka Katanga. Donc, à Zamakite, Togochi Labino, élément de Bosso, message papa s'adresse à qui n'a pas de connaissance, il y a Kipushi. Parce que, après, voilà, Nde Akendaki. Likasi, kasi abanda kina na Kipushi, message ya tila kibango, elema liboso toko lande angwana. Deuxième élément wala la, ezali journée, il y a le 29, pardon, il y a le 28 septembre 1989, kaka na Kipushi, mais avant akende likasi. Donc, la journée à lobi nango avant akende na likasi. Donc, vraiment, il y a mwane wala la deuxième, élément d'archive na biso, nde na 65e numéro na biso, nde, Tokoti la bino journée, il y a le 28 na le 29 na likasi. Donc vraiment, il y a un donc pour nous sortir déjà, na complicité avant de connaître dans la technique, tout l'année déjà, élément de bosser, journée, il y a le 27 septembre 1988 na Kipushi, tout l'année. Shabaoye. Oh Shabaoye. Ba mama ba tata ngai na yibi kuluba kiswahili te. Me ile maneno tunatengeneza saa nyingine. Kana Mungu anapenda. Unisikie mama batata na moni yete so lobo sana isengu mingi pamba tena kumi na mbuga ya Kipushi na Kipushi ngai moko pe na moni yete solo nzambe akosa kana yete ntangu na vwande wana na moni miti marbini kumaki mwapasi ntangu bomoni ne moyi betinga yawa namoni ba mama mususu ba lukai la mbaba kena kutia kuna
Kasi mpwa na bolingo wanda bozana yango na pai nangai esalibi no pasi. Zaibo yote, eh? Ya solo bozana rezon pate bomo na pasi mpamba te moe izaleka kubeta ngai. Kasi tango susu mpwa na masumu nangai yango wana nde moe mozale kubeta ngai ndengo wana. Nye, nye. De kamu na de kambo soko moni niyango mpasi te oku wakubwa kujwa leso na yango te mpati obongi sa ungetoko lelo bo nga ina lungu na kisasa na yoko kutanda kuyo na yibi na nga mpasi binu moni te ebeba yukusara nga de kambo te eza la kitoko yukusara nga de kambo te bamba te na yibi mpasi binu moni na kuyo te kasi mini batu wosali yango na woki ndi bosali 10 ans temple na bisu ya nkamba oyo tosali ngai na yo tosali yango na 5 ans kasi ezali 100 mètres de long 50 mètres de large tokoko kokota kuna même 70 000 ya bato kuleka même tokoko kokota kasi oyo bosali yango na 10 ans pona nini bojwe na binu mpasi makamu manso mpasi bojwa matolo mpasi yangwana ne ejubini matango epo apeje momo na batu baya kusara na bini longo ezali pasi yangwana ne sala kat mbula jumi mubimba epo sali yango inauguration ndenge nga na wokeli ya solo ezali mwa pasi kasi bozali na esengo pamba te bopesi mwa iloko moke na tata Nzambe na pasi na bino ngai mpya na sepeli mingi pabate moyi mobeti ngai makasi esika wana na moni esengo wana Nzambe apesi ngai orientation de tarabana na yondenge ba mwana kimpasi pana batunga na koyo ba moni pasi mingi pate ba kokisa mikano ndenge esengeli na biso ba mama batata na komitunaka muntu mwindo alongwa wapi dikambwango ikutika la kana mono kona ngaite esika nyoso tuna kukende ilifona mitona muntu mwindo tolongwa wapi nalubaki banda mukono mayenga lobby tango to cheki dibanga na dibonde na ngai Conseil General de Belgique na cheki na dibonde na tina nini bangu batu basali biso pasi kuleka ba nyokoli biso batu banso bayibaki oh simo kimbangu sete na sasa simo kimbangu sete na liene simo kimbangu sete magicien sete rose christien sete franc-maçon batu ba wokaki makamu ndenge na ndenge ndenge makamu maso ba, wana bango ba wokaki bachia kongo na mutima lele oyo tata simo kimbangu asi akendaka na ye azali vivant azali na yo awa na kibuji azali yawa azali nanga yawa azali kutala kabana na ye ngai na yawa na kipuchi ebie na ye kukuta batata na ba mama me binu batu bali ngumba ba moni te tata na bisi asia kumi tala ba kado bo pesi ba oyo ba pesi kado te maloba makubima na mangu ah mwana tata wana yoko yiba biloko na biso ah papa wana ngai babenga nga nani ngai bakubenga nga nani muyibi yok bino eske bokoko bokoko ndime tengane kona kota nanda kuna mtu pati na biloko na ye ntina izali ngai na lungu na ngana kipushi e na lubumbashi na yako yaka malembe nazara kutara kasika bakukanga kabatu soko yo zalindo kyo kangi mtu ngai na moni yo
il faut que nous ne pas libérer Moutouana. Et bon, Moutouango, ce qu'on a l'ongulier, n'a pas de bol qu'on a bâti. Et Moutou, il y a Kanga qui moutonne. A vous, c'est Benangaye? Moi, il y a Kubi Misayango, et pas bâti, il y a Kubi Bambouninga, Nangaye, moi, Nangaye, n'a pas de il y a libéré. A Kubenanga Nani? A Kubenanga Nani? Yangwana, pas bâti, Batouana, Bayina Kibisu, Bazarek, pour ça la publicité en Dingawana. Papa Simon Kimbango Rose Christian. Nabana moke kasitata na yo azalaki na ye Rose Christian te ah kasitata na yo azalaki na ye aliene mental eh bi makamundenga na ndenge lelo yo kenda na kati na mukili oh yo banyokola ki papa Simon Kimbango la Belgique par exemple la Belgique ba sali papa na biso mpasi kasi lelo idinguma na biso okumona ba mama surveillante ba terami. Oh, mon abatata surveille batelami. Oh, tala fac musique na biso na Bruxelles, ku sécurité. Kenda na Paris. Ba français ba laxi batata na biso mpasi. Kasi lelo di ngumba na biso fungwa ni kuna. Oh, kenda na portugais. Ou bien na Portugal. Oh, kenda ku kota na di ngumba na biso mamunene. Batinyo soto na banjo kola ki papa récompense bango ba pesi na papa Simon Kimbango. Nzembo bino bo yemba ki di boso. Tata Simo wanongi nye Papa Simo aneshiya Mama Simo aneshiya Kimbango alongi, alongi na ndenge nini? Oh, muntu mwindu zobe. Eh, papa Simon Kimbango alongi. Nambuka Belgique, achi, ninguma na yekuna. Ba Belgique, banyokuli ngayi. Le roi Bordeaux apese ngayi medaille. Alubi ete, Eminence, faites le travail de votre père comme lui-même l'avait fait. Quoi? Le roi Bordeaux a apprécié la grande décoration. Na papa Fumalongo, sala musala na tata na yo ndenge ye moko azalaki kusalira yango. Yukasimpa ni bokanga kaye. Réaction. Ah! Éminence, en ce moment-là, vous étiez, nous pouvons dire carrément, vous êtes colonisés. Les colonisateurs ont tous les pouvoirs et non pas les colonisés. Ah, regardez. Bozara ke ba mumbu na biso. Donc to kokaka ko sala biso ndenge to kwa ko sala bino ndenge biso lingaki. Kasi tango yo bozali libre. Pamba te bozali indépendant. Namukanda matata nzambe to kutanga katika mumoko. Deka mto kutanga namukanda matata nzambe. Yangu lobi ete ah mukano mususu kuna na Ezekiel tatali ah kuna usika wana vale moku munene etundi na mikuwa na batu kuna na vale wana mikuwa mia batu mitunda ki eske mikuwa wana mikuwa kujwari susu musuni tikate musuni esalama. Abi musuni koti kasi mitambola kite ah ebongo soko musuni misiko koti mimi sisa tikate misisa pemi mikuma na kati na musuni wana misisa pemi ah kasi mai ah tikate mai makota na musuni wana ah kasi makila ah tikate makina pemi mayingila batata no ba mama biloko wana. Et vous évitez la main. Le coup de la main, c'est que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez pamba. Pamba te le roi Bordeaux a dit que vous colonisez, vous n'avez rien à voir. Vous dépendez du colonisateur.
mawa azala ki na raison na ye kasi sikasika umukemboke ale musuni mekoti ale mukemboke ale misisa mukemboke makela na mai eh mon limu ekoti na yango moto akomi vivant lelo tozali libre papa simo kimbango alongi sadadi tozala ki na biso mikuwa kasi sikasika watu 10 na musuni na makila na maye na molimu yango ezali kosala to tata simo kimbango me ezala ki muntu lokola ngai te ngai denge do pesi ngai sikasika wa nzala kuteka ngai na lingi kulia kasi na ibi na mteso ko bala mbili ngai loko kasi na ibi malamu ndina kulia nzala ikangi ngai papa simo kimbango ya zala kana yende ngi mususu sikasika wa azalia wa soko pesi ye mbili kwa kulia akulia na yete pamba te izane inti na te ye azalina ye mtu mususu batata na ba mama ekipunji ebye bobanga te nzambe azali na epai na biso mtu mwindo alongo wapi nzambe akosa kate lelo balakisinga ba officier supérieur officier supérieur depuis quand basala ke étude nini bakana ke kota ba université nini na 75 tokana ke na Angola na senga ke na president ana ke kutara bandi bina biso na Rwanda na Angola president kamati decides ale kota sabatu nayo ale to koti batu ebele tokei tokumi na Rwanda tangwa na ba ba portugais basali tangwa na kumi kaka babangi eske oyepo na kubenga na biso ndenge obenga na kababeli nana la tsaka mini tiketi wa ndenga na kubenga na kabatu na kubenga na kabatu te je vous apporte la paix na ye ko memena binu kimia ah pamba te yo balu bakende yo kubenga na kabamendele ana kubenga na kabamendele te nzambe soko bango bakima ke ngala ibi loko bango batina bakima ki te kasi na kadi si mabe na bango yangana ba mwana ki papa simo ki mangwa kama te mfimbo tera mika ko ya sala kale mpa site ebi tangu afiyo to kendela ki muntu mwindo amema ki yango tangu watali e kasi pilote ye wapi kasi pilote ye wana ye kupesa ngambo to wana muntu mwindo amema desedizi oh donc bon limité ndo ate munde na bimbane kuna nakati bokota bakumi kuna nakati na avion kuluka mundele oya mema ka avion azalite ndo ate bakoti na tina sina kiti kwata batala mundele mema ki desedizi kasi tolobi avion bande kokene ale bine bokene boko yok kama tangai na mokola maposo ale taka bakoti na avion atali batu mwindo bachiko nani ya pilote ndo oya oya zari komanda oya adjoint oya ndege patrige wana leli alibi ya solo nzambe na bini izali nzambe ya solo yo mtu mwindo ome mailo koyo ha bino solo bukai kaka sefini ayeku bayeku kitabatala nando soko solo kumeka mendenge apumbwa kina kitoko yonso tu tangu atikale maportugais balubi ah bino bazairwa nzambe na bino wana azalaka nzambe ya solo to sale bino pasi bingumba tata simo kimbango wana Angola to tumbi bato le dernier martyr en Angola le 17 février 1974 le 17 février 150 ya batata na ba mama na bana bati moto munene ale bakamati oyo batanke bakubumbila kabiloko na bango ale bachima ya moto kuna bakamata kamoko moko babwaka to bwaka ye bwaka ngai likamote na kutika beta ta simo kimbango te 150 martyrs le 17 février 1974 sima na kukanga batwana kuboma batwana ebe na février na mbole landa ngai na 10 kuna na Angola na kumi kuna babandi kulenga yo kubenga na bisu tena yo kubenga na binu te je vous apporte la paix batata na ba mama
Oyo asala kantina nini ya asadelaka. Ezali question ezali nakati na mukana mbomoi. Nzambe apesi mosala na pasi na bana na bato bomoni na ngom pasi. Ya mwana bato bakulinga yote. Yo olati boye. Yo nani kimbangise. Ah. Makamba na binyo pamba pamba. Surtout muntu ayekoli. Bato yo bayekoli penza ya ya. Pati akota la ninguma tata simo kimbangu mais c'est tellement humiliant parce que c'est une affaire de nègre. Oh, oh là là, mawa, c'est une affaire de nègre. Et vous-même vous êtes qui? Okusi la wapi. Yo muntu mwindo okokenda wapi. Yo muntu mwindo okokenda wapi. Nkoko na bisu kaka papa simo kimbangu. Olinga olinga te ye kaka nkoko na bisu. Pamundele bango bakulu bakete soko kufi okaina maboko Abraham. Me Abraham azaraki mutute. Abraham azaraka na ye mutu lukula yona ngai. Toko yiba tina na likambo. E tikari muketo kumi yiba mutu mwindo lungo wapi. Ngai na tambuli mukilu nyoso tu Nzambi asali. Kasi na moni ndebisu tuzali le dernier batu mwindo solo tuzali le dernier. Na 1979 na mema ki papa Shinoda wa. Le papa Shinoda d'Egypte ayaki ngamba tena benga ki ye na saraki invitation. Pamba te na kati na ndako na ye tokenda ki na 78. Tokoti na ndako na ye tokwe kukuta na image moko munene. Na ndako na ye. Kuna na kati na image wana tomoni nini? Tomoni Archange Michel na Lucifer. Archange Michel Mondele. Lucifer Mutu Mwindo. Tango na moni yango na ndako na ye na lubia na jui. Nazaraka kuluka yango kaka. Ye ibakite tozaraki batibili oyo balungwaka na Afrique du Sud, na Swaziland, na Côte d'Ivoire, na Sénégal, na Togo, tokuta na kama ngumba ebele. Ngai ndenge na kutambola karangai mokote. Na oyo azaka kujwa kabili lingi oyo. Na oyo na mama mfuma ndongo. Na batimususu batikana kisasa. Tango na moni yangu na lubia donc bisi watu mwindo tozali satana. Bon, batu bantu tokenda ki atuni boyo apesi reponze boyo atuni boyo apesi reponze boyo ngai turna ngai kumaki. Ayo minasi pesa bisu nandu sangu na ringuma na yo. Ano vito bondela. Na tuti di bondela na ngai papa mwene de hey, mutu yo mutu abebisi. Abebisi ndenge nini ajaja tangu na lubika ka amene abantu kulubana monoko na mbuka na ye na bakardino na ye ha pino bosali mobe mabe pani bodungula ki foto wanate ajaja mwana wangu moni yango mauwa na lubi ya solo sa sainteté eske ngai nde nzambe mutasala ki ngai alibi wi ozali nzambe mutasala ngai ye. Eske ngai mutu mwindo ndenge binu mulubaki ete Yezu atinda kibi na kati na mukili mubimba pate boya ko bongo la bapaka nu bakoma bandimi binu boya ko pesa nga batisimu eske nga pena kokota likolo pa wi na kokota likolo na kokota likolo e ba soko yibi ngai ndenga na zalinde kuna yo kreche na bengi yo mpate oya na kisasa kuya kutara ngumba tata simo kimbango iya lubira ngai ndee na iya kuna emina si je regrette ngai na kuya kuna si kwa ali sanga wapi pamba te binu batu mwindo bukulala kana likolo na njete yo lingi ngai na kuya kulala na likolo ntete ngai na lugha sa sentete merci na sina ukiyo. Yezu azali nani? O mwana Nzambe. Yezu azali mwana Nzambe, ndio azali mwana Nzambe. Ondimi penza azali mwana Nzambe.
Kome makibisu esika wana bozalake kolale seawa tangwa kimaki na na Israel akimi na mukili mabino pambate Herode alengaka kuboma ye bola sake wapi oh na sena kave alalaki na sena kave ye nani mwana nzambe oyo nda kwa nani oyo yangai bongo nayo na Yesu nani aleki ndo Yesu nipa nini ulati sake inanda kuboyote. Ngana lubi me Yesu mwana nzambe ayo kulala na kafe oya salio oya salingai aki alungwa na kati na dikolo ekiti na yetu ibya ngote tala nano kiti yo vwami mtu kaka yo na munda saraki yo oh Yesu munda saraki ngai esiko ovwani sage na kiti aboyo ote donc ngabe okuyakaka ye mwana nzambe halali na kafe. Engai pelukula olubie nakulala kana de corona nzete iyo okuya kutala ngai soko zali penza oyibe tengana zali mundi bilukula iyo ayaya mpasi ye vraiment papa mayela nyoso masili alibi ah mesoko na 10 nakulala na ndaku nakubuta ndenge ni na nzete nakubuta ndenge ni ngana lubi nakuprepare nzete ya kitoko soko nitangu mpongo hii kuzwa ngai mpongye leki tangu suzi na kuku kwenye na mabele na kubuka na lukulu ubele boko ngana lubi kubanga na yote na kukamata singa makasi ngana lali boy lalanga yawa na likolo na kangyo na singa pateto kwenye te bakardino na ye vrema isalinga ba mukunja boye haka ita kulala na likolo na nzete lukula ndeke ngana lubi soko ye ayibi malamu ete ngana zalimu ndimbi lukula ye riye na fera kuya pamba te yeza kika kikiti ya nkevo ala anda ye na Egypte tomoni esika wana babuta kie esika bibwele mwana nzambe yompe uleo kama tanda kukituko pesa ye uke kupesa na kafu binu mweza kulala kana likolo ye asala kabinu bolali siye kuna soko tata na yua yawa ukulati sayo wapi o na kati nanda kwa yungana lalaka tata na yue tata na yue mutasali yue o Yesu na lubi bo invitation na ngayi confirme yaka ayayayay na kulala kuna mikoroboni ngana lubi 15 jours 15 jours na kena kulala kena kono na nzete ngana lubi kubanga na yote yaka mkolo wana na 10 October tangwa kumakine kisasa tangu na kamati yetu tokena nda kwa nzamia na bisu atuni oyo nda kwa nzamia nani yangai kaka kubanga te yangai nda kwa nzamia oyo bisu atutongi topesi yangu na nkolo Yesu na tata nzamia na nkolo Yesu na elimu santu tangu tuluku kuna patu tokena na santu na keye tangu tokoti kaka na lupangu atuni hei lupangu wa nani kilisa mutima te kilisa mutima awa ndio kulala tangu akiti na vwati ale bafunguli porte batanga bake kwa lakisa ye na salo kaka oyo bakiti ya nani vwanda te vwanda ale toka matie oyo izali biro na yo oyo izali chambre na yo kuliaka awa izali biro na yo izali awa chambre na kushe mbeto na yo yangwana maka manzo tangu atali aleli alibi eminasi pani uru salinga iboyi te ngai na bangi pate ola na likolo na nzete ngai na bangi mingi lukola tangu tulungwa kuna na Egypt na yake na soro lake kambwana na president ebe president che ye papa lubi ndo bisto kulala na likolo na nzete alibaki ndenge wana ba tila tikana no ya ba sika sikawa na mkolo wana alali le 11 alali le 12 na tongo president lubi papa kamata helicopter oyangai tambula na ye ale to kamati helikopter na nkamba huo tangu to 10 na nkamba na kwa kulakisa kwa ndako na hiyo eminence mimi kama nini huyo pa hiyo sale ngai boy na sale yule kama nini kasi to kulala wate to sala kaka fete sili ale ba kamati ba kadu e bele ba pesi to kamati helikopter matadi huo to 10 na matadi na kwa kosa na ndako na hiyo oyo ndako kwa cardinal moko bango mutuba
motona chambre na ye motona chambre na ye tango to atali boye ah papa meme bo tu yinda kuna ngai il faut ngana lika kito lana likona nzete eh papa kutika likamangote alubite ezali mwa de kamomoko na kati na mutima na ngai ezali très intéressant na kati na mukana batata nzambe ndenga na moneni na monide malabu nena sala yo boye ale to lali na tongo tongo to kamati ile komputere boma wo tango to kumi na boma ba mama pe ba bazala ka ilombe batungi nda kwa etage kuna ah ngana lubita na nda kuna yo o yanga ye ya yo mama mama me papa pande nini boye ngana lubi me yo sana mukonjo munene il faut to la kisayo esika munene po ate yo lala ah nzambe abando kolela to kamate helikoptera le mbanza ngungu to kumi na mbanza ngungu na kiko tena nda kuna ye to kulala na biso wate kaso yo zali nda kuna yo ah esika yo sidongo tungi ngana tungi esika nyoso tu pamate yo mutu boyo soko lali na nzete okoyi luboko ubere kulu ibukani ngana juisa on termine un peu la collecte. On peut remettre en 1600. C'est ce temple de Kipushi qui a été construit en 10 ans, de 75 à 85. Thank you.
Donc, archive ces jours, il y a papa na Katanga du 27 au 29 septembre 1988 na Katanga. Wana Kolanda, et la journée le 27 septembre 1988 na Kipushi. Et papa Tamakuma qui a une Kipushi, a s'adresser na ba Nimi Oyamboka Kipushi. Mais à ce temps-là, en 1989, il y avait papa Zako qui a gagné. Oui, il y a Zahikuna. Donc yende abandeki kupenza okamba lingomba akoti kuna kasi papa ayaki visite pastorale pona kutala bandimi kolengisa bandimi longekani
et il y a travaux et une dingue et zali ko salima toko lan tout moni na ba image wana et zaki ya nini ya journée ya le 27 ti na butu ce qu'on te relève la deuxième élément en fait les amis élément d'archive ka ya deuxième jour deuxième journée il y a le 29 il y a le 28 septembre 1988 avant départ il y a likasi trolanda kaka na mboka ki push mais lobi na mo siko mayine salamaki nini to molaki papa yangi de salakini pe bandimba salakini total dans na balima d'archive ni ko permettre total ba ba visite pastora ton papa kendaka na bamboka bishika lengekani papa salaka lengekani azalaka na bandimbi lengekani ezaka organisé donc je pense que tokolanda na deuxième élément au d'archive tolanda élément il y a le 28 septembre 1988 na kipushi avant départ il y a likasi tolanda Voici la fondation. C'est ici qu'on a posé la première pierre par le jeu spirituel lundi 26. Et on a déjà la forme du temple.
Sont là aussi pour le repassage, la remise en ordre. Ce que le visiteur amène quoi ici au centre d'accueil Kimbongis de Lubumbashi. C'est un grand complexe. Le centre compte 9 chambres. Oui, une des chambres, une grande chambre à 4 lits. Mais il y a aussi des chambres privées et chambres avec salle de bain que vous allez découvrir tout à l'heure. Privée à deux ou un lit. C'est la chambre numéro 5. C'est une chambre avec salle de bain. Et il y en a deux. Il y a combien de chambres comme ça avec salle de bain? Nous en avons deux. Deux. Ça, c'est la salle de bain du centre d'accueil Kimbongiste de Lubumbashi. Les responsables, c'est le Diakhe Lungudi qui est là, qui supervise. Et là, il y a Mamateka qui est en train de faire. Qu'est-ce que tu fais là? Quoi? Qu'est-ce que tu fais? Je lave ce lavabo, papa. Ah bon, faut que ça soit toujours propre. Hein? Si, si, papa. Une série de deux douches. Et 3 WC. On voit toujours le responsable. À 7 lits aussi. On est en train d'arranger. On est en train d'arranger par le service d'accueil, d'aménagement. Pour remettre tout en ordre. Elles sont là, elles travaillent aussi bénévolement. Pour l'église. Préparer la cuisine B. Moutoumi, que tout le monde s'y engage. Ah, ma. Avec un peu plus de luminosité. Deuxième année.
Ça passe avec les unes de la GEC. Avec les sous-régions. Il y a quatre sous-régions. Il y a d'abord la sous-région du Haut-Chaba, avec Kipushi. Là, on a été hier, c'était Kipushi. On voit bien la distance entre Kipushi et Lubumbashi, une bonne trentaine de kilomètres, selon avec la frontière zambienne. Aujourd'hui, nous allons nous rendre c'est une ville autonome aussi, Likassé. C'est une sous-région urbaine. Sous-région urbaine, hein, Likassé. Sous-région urbaine du Haut-Chaba, toujours du Haut-Chaba. Du Chaba. Du Chaba. Et de Likassé, nous allons nous rendre dans la sous-région de Lualaba à Kolwezi. On voit bien la distance Kolwezi, Likassé et Lubumbashi. C'est la sous-région de Lualaba, avec comme chef-lieu Kasaju, là où il y a une petite croix, c'est ça. C'est le chef-lieu de la sous-région. Et aussi la sous-région du Holomami. La sous-région du Holomami, avec chef-lieu Kamina. Qu'on voit là-bas, là, une petite croix, c'est Kamina. Et puis, la sous-région du Tanganyika, avec comme sous-chef-lieu Kalemie. Voici en tout la carte administrative de la région du Chaba. Aujourd'hui, comme je l'ai dit, nous allons quitter tantôt Lubumbashi pour Likassé et on va passer la nuit à Kolwezi avant de rentrer à Lubumbashi le jeudi pour prendre l'avion à destination de Kinshasa. Je suis un peu plus de temps.
14h30. À Paris, Tami. Journée, il y a le 28 septembre 1988 avant de partir. Kasi, Bumoni, la fondation, il y a temple. Il y a Bazobuka, ma belle, pour la fondation, il y a temple. Tout le monde peut s'en faire, il y a des allées aménagées. Kuna, bref, c'est-à-dire que l'église n'est pas organisée. Na kuna na ngambo ya kipushi. Donc, sikoyo papa de alongwaki na kipushi po akende na likasi. Donc, wana to retire la binango na les archives na 65e numéro na biso. To retire la binango totala séjour à papa na likasi. Kasi, merci Pambate, le loto bike to proposer nous le des archives wana. Merci Nabino Pambate, vous allez qui brancher pour Nakolanda. Émission Nabino, émission les archives. Grand merci Nabandeko Nyonso Bolingaka, émission yo et les archives to Pechibino Mbote Bisika Nyonso Bozolanda. Émission les archives. Grand merci na famille Nanga Mobimba. Grand merci na les amis de l'émission les archives. Grand merci na Docho Moninga, c'est de Gusila, Dieu Indula, Raymond Ikati, Gaston Ikati, Bandeko Bassongarabiso, na technique. Grand merci na Jocelyn Lubella, grand merci na Papa Siméon, grand merci na Bandeko Nyonso, de loin ou de près, pour ta main forte na émission vraiment soutien la vie, tant moral, spirituel. Nyonso, ils auront toujours les bienvenus. Kasi, tu as aussi un grand grand ami, nous, Bandeko. Tu as un peu de lecteur VHS pour te permettre de faire un peu cassette et malam. Ils ont un peu de cassette, ils ont un peu de cassette pour 1988. Donc, combien d'années? Si tu as une photo, tu as un peu de qualité, tu as un peu de qualité, tu as un peu de qualité, tu as un processus ébélé. Donc, ils ont un peu de qualité. Parce que tout le temps, on va lire, on permettre de temps au lecteur de te commissaire, tout le temps, le lecteur de son. Parce que, et là, on se fait par conservation, on va marcher, voilà. On est toujours sur l'ango. Ils ont une vingtaine d'années, une trentaine d'années. Mais conservation, on est une bande de bombes là. Si vous êtes en train de vous mettre la pose, tout le monde, encore une fois, ils arrivent à ce qu'ils ont dit. On a une mission, on a une mission, les archives. On a une mission, on a une mission, on a une mission, on a une mission, on a une image à Kalaba papa. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Ils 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 sont en train de se faire. Ticket de Tata Nzambe, pour le spectacle, nous sommes tous, allez, canard, comme vous l'avez dit. Ciao! Ata pa se sa di do kota la bobe.